na yewanga azoya ba yetoko azaka na difficulté na yewanga makila ezokanga kaka ekaukaka te mais azana mwana mokolo avandi mais aye na prière ya yetoko alobi leur évangéliste azoteya azoloba makila ekauka makila na ye ekauki mbala moko amen makila na ye ekauki mbala moko alobi leur nazongi namoni mokie nabima na ntongo esili mbala moko alobi kakokanga motema likambo ete nakende siko nabete na paster likambo pasi nini nazalaki nango paster tala pasi nazalaki nango nazalaki na makila ekaukaka te na nyokwami mais évangéliste azwi kaka lere azoloba makila ekauka neti alobi na nga makila esala nini ekauka makila na nga mpe ekauki eza témoignage mene nalobi ke non il faut tatola Maman, aujourd'hui, on a poussé et donc on est monité au lieu qu'il est pas évangéliste, bien aujourd'hui. C'est le micro. Église, alléluia. Bon, on a beaucoup d'exemples dans guérison dans tout le monde. Nayaka awa na senyaka na ito ape pasteur elo. Alors déjà les campions, on a nzambi na mochika la kumisa pasteur. Nayaka na bondela dimanche poulet. Tango évangéliste à la vérité. Et ce qui nous a besoin de ça, nous pouvons aller là, peut se manifester. Bon, du côté, après, à cause d'un point où moi ça va être pour Tangamakila. En tout cas, pour Tangamakila, pour qu'on a la Bible, et ça passe. Et ça passe, et ça passe. En tout cas, nous avons ça qui nous voit, les qui nous voient. Quand toi qui guérison, on a assisté pendant 4 jours et les gars qui ont prière. Dès la soirée, on a ça guéri. On a ça guéri. En tout cas, la paix, si Nzambe, il y a passé Serge, merci. Nzambe a Sinaï, a pour ça. Merci. Moi, moi, si tout le monde a un problème à mon l'air à côté de la Sinaï, ayaki qui est tapé na boki kobota mwana. Aye na ite mais koso bota nzambe na kapesa ban. Amen. Avant de la Sinaï, moi ya liboso deuxième, troisième avisé. Mobile ya kamwelo au juième. Zembi fandi aboti mwana mwasi akomi mukolo. Amen. L'air a ju mwana. Na yelite likambo ya kosenye ye kozonga mpe abetelinga te azokufela na likambo na ye wana kaka na motema azoya azosambela kaka na motema mais leko bazoteya lobi tete lelo lokola batushe likambo ya mwana mwasi oyo yanga makila mpe ezokende yoka kondima ndenge ekoti na kati na ye mpe makila esali nini ekatani moto atelemi atatoli monene ya nzambe lobi mpe yo mpe okotatola lobi okotatola. Merci. Lobi tout ça va être nous sommes libres au nom de Jésus. Amen bana nzambe na pesi bino mbote na kombo na Yesu ngai wa bino ndeko sia riget na ye lelo kotatola monene ya nzambe o nzambe asalelinga en vraiment na tungisami na wetalaki écoulement du sang abandaki ko kule makila ezwi ngai temps
En tout cas, donc que non, moi ça tanga qui makila na Bible, mais ko vivre en boye eza affaire, eza passi, na loka ki passi, na loka ki passi. Donc on a ça qui moi na Nzambe na kanga mais toujours na prière, na ça qui na distraction te toujours na kati ya présence en Nzambe, na zoya na bondelaka, na bondelaka, na bondelaka, na bondelaka. Et puis Nzambe watika kabatuté. Soko une église ko na distraction te. Lobaki na présence en Nzambe na kozonga lolenge na elité. Ko Nzamba ba surprise. Tozonga lolenge to yaka te soko ye na foi. Soko ye na distraction okozwa elo côté. Nga na bande ko ya na foi. Toujours na kondima nde na bande ko ya. Azaki toujours na kati ya mabondeli na zo bondela. Nzambe lokwa za Nzambe bolingo. Azanzambe ya mawa abike mukulu nange kokaki na yaki izalaki dimanche na kit évangéliste Jino mutate ya kibiso ate na koteya na ye atusha ki point ya moins so bande kotanga makila na Bible en tout cas tanga tusha ki point wana na baki na Nzambe ke oui mukona nga lelo omoni ngai nde lelo kwa atushe point na ngai lelo nde Nzambe omoni nga kaka lokwa atusha ki point na nga lokolo nazaki na foi lokolo nazaki connecté na parole de Dieu na zwa ki guérison na kenda ki na ndaku na taliboye na bande ko seigneur suna ndako seigneur te makele zalaki mais ezalaki mingi ebele ndenge bimarate tolali tolamuki makela ye ko 4 dans 3 jours makela e kataki ngai ndo bino ndeko na zwi guérison ya solo na kati ya Sinai Nzamba zali Nzamba salaka na bengi bino boya ebele na Sinai miracle ezali otiko tak yaka na kondima koya na distraction te yaka na kondima soko yena kondima okomona oyo Nzamba kosalela opo ngamoko naza témoignage munene naza témoignage abaki eza secret ngai na Nzambe abaki na ko déranger pasteur te na kotungisa pasteur te il faut ngana témoigner lokola Nzamba saleli ngai nabaki Nzambe lokola saleli ngai na ko témoigner lokola Nzamba saleli ngai yango na témoigner na bengi bino boya bana na Nzambe yo sala maladi rumeli ezio bata ebele ba problème ezotungisa yo na yo moko solution kozwa mate yaka elongola mosali na Nzambe na ye akosalela ya minene okozwa guérison ndenga na zwi guérison siko na komi na kimia nazo tatola Nzambe butumo na komi na kimia na zwi kimia o munganga pesite docteur a pesite qui se pesite mena liloba pamba Nzamba pesinga guérison yango nazo kumisa Nzambe nazo pesa Nzambe merci na pesi binombote na kombo na Yesu alobi merci boya ebele na kombo na Yesu Masia amen. C'est ça que nous préparé les Camboussous. Amen. Et moi, je préparé à mon maillot de l'eau. Et ça me fait pécher dans mon salon. Yo, la péché dans mon salon. Et moi, je vois, si tu as dit, à l'obispo dans mon salon, mais n'a échoué. C'est la salle qui dans mon salon. Au Pessa qui gêne vendredi, vendredi, mon se voit tout ça. À ça, la gêne. A tosi na ya salishe akena ina musala na vida so sala medika kwa moni edekelati amen azobenga bakilia bazolia moto na moto azolia ko s'exprimer ye pour apesa solution abengi moto moko alie azosolola na moto wana azomona makambo ya moto eza bizarre eza ndenge mosusu moto atali alobi outi kosambela et puis l'air amoni 12 heures ekoki akei nano asambeli lisusu azongi ayanganga alobi outi kosambela mpe oza na bagene makasi obiki kaka mpona kosambela na bagene wana mpo lelo toyaki kotoboma yo omoni ndenge oza wana toye kotoboma yo mais obiki kaka mpona kosambela na bino na bagene na bino bozosala wana
sikoyo abandi atali mutu mais l'air azosolola na moto bato mosusu bazomona ye te kaka ye nde azomona moto moto apesi ye mokongo akende amoni moto aza na makolo te azaka na oyo ya partir ya awa komana amen alobi liwa na yo ezalaki lelo me nzambe asinai aza makasi lokola balobi ke liwa eza lelo aye mpe paster kaka ndenge atalaka yo telema parce que nabengi ye ezamba na liboso ya na eglise me napesi ye na mosala yo telema sunga bana oyo bazoye kaka likambo asali ya kobanda kosunga bango nzambe mpe ya epargne na liwa me ye moko amoni yango na biso mama explike biso nano na biliki moke c'est ma première fois d'aller à la vendredi parce qu'à l'objet de l'étage badaki na ntongo sambeli na ke mosala étant à Alger ana komi na mosala kokomi ba 12 heures na matisu likolo na sambelaki aye kokita abengi baclient comme d'habitude ana bengi azalaki papa moko mokolo aye kobenga ye apeli liboso na makambo abanda koloba na na komprenaki eloko moko te na yo tune makambo ozoloba nazo comprendre eloko te explike nga mpona yeba kotraite ka na yo bien ayoyebisa ngai aseki alobi tina ndenge omataki na ndenge okiti na moni okuti kosambeli obiki en tout cas obiki lelo ezalaki mokolo no asuka balaki kokufa lelo obiki na bagene priere na yo baloko na vandi nakomi koka intercede na kati nakomi osambela nakomi odeklare na oyebisi ye mpe na obi ngai na kokufa te eza ntango na ngai te ale naye kovanda boye bakwasisanga mopanzi ntina nde tosisi osola na papa wana bango batikali omona ye te donc anga moko namonaki papa wana papa ngo ersuka ye kobaluka azokende namoni ye aza kaka likolo me na makolo aza na makolo te mpe esalinga kobanga esalinga soto malili na ye komata likolo na bandi kosambela yango na ye kotantola monene na esprit ya bawa amen esprit ya bawa eye po ezwa ye mbala moko lere bazoloba gene sala gene yo oliaka kaka di lundi à lundi oliaka kaka ozalaka na susi moko te ya kolukaka nzambe na baita de gene mais soki ayaka awa te soki alandelaka gene wana te estce boyebaki yalingaka za po esprit eye kozwa ye eza esprit ya bawa amen makambo eza ebele parce que balobi na ye okei na église wana balongoli esprit wana o biso tolobi ke yo koba te c'est pourquoi toyeso tolongola yo na mokili ozoloka mais leka ye délivrance fiancé ya liboso akenda mosusu akenda oyo akutani na ye nde amemi ye na nsina ye mais oyo akei wana bazosala makambo nyonso mbongo evandi na mesa makambo nyonso esili lobi namona ye te likambo esili mais siko bato wana nde baye kokangela yo okei na église wana baatake na fiancé na ye moto amemi ye na église bozalaka na nzambe ya solo soki tozala ke toza na nzambe te eske bakokokisa ye bongo balingaki bazwa ye mbala moko alilika akuna kutu kende eza esika na biso mais lokola tobotoli ye avoir topesi ye na mosala tosala demo akimi esprit ya liwa esali nini ekimi de même ke esprit nyonso ya liwa oyo ezolanda yo ekokima au nom de Jésus. Je vais te beaucoup. Asalelaka nzambe koro eyamonaka asalelaka nzambe nalalaka kaka na likambo ya nzambe nalamukaka kaka na likambo ya nzambe moto apesaka eloko aza nango na kati ya bana na ye bana mpe balala na likambo ya nzambe balamuka na likambo ya nzambe
Et ça n'a pas tout, pas koufi. Patiki ba mituka, patiki ba ngo, ba koufi. So bien gama awa tosoloba ebe ba koufi. Nasana mama na biso, mama mami, mama na auti kokufa. Amen. Mama auti na ferme na ye, aye aso biloko nyonso bakendaka nango na ferme, akangeli na mutuka na ye, esili il faut 6 heures akende faire. Après ça, à côté de la basoli na mobali na ye, allié, alali, anababo. Libumu, à partir de Libumu. Oh, j'arrête, tout comme hôpital. Oh, papa, mon salini, achi. Na ye hôpital Nathalie. On a béni na komi kakaboy na koti. Nathalie. Aïsimo na soki na sambeli. Ikambo nusu se motali. Mais bon, il y a un salari et salé. Mais bon, il y a un salé. Moto atiki biloko wana. Mais dès qu'on t'a la faire, bangulu et belé, bata biloko faire les aya munene yé moko mama wana. Mbongo et belé awa tozo le tikane. Ba juillet ba cotiser na moi caisse mokier, ba cotiser place à Mali. C'est pourquoi David a zoro bananzam et sika ya bawa bakumi sakayote. Amen. Bakumi sakanzam de tant que vous en avez bon. Tant que vous autres tambola, yeba que les autres les a eloko ya pamba. Na koki ko sepe lisanso na koki ko sala nyonso pona nzoto. Mais na minute mokie ezo bianga bakombo mosusu. Mais il faut na simba mutu. Oya ya na makaria ni makabanzoto. C'est Jésus-Christ de Nazareth. So simba ye vit na les autres et les autres. Bien makasi. Amen. Amen l'église. Amen. Naye ko témoigner mon dit na nzamba salinga na 4 jours. Mardi to na banda ki nzambe. 4 jours na nga oyo eza mpona témoignage na ngai. Nzambe ayokaki losambola. Mokolo ya mercredi to tobimi église na zoni ndako. Nakomi na ndako na sombili mpona melati. Kota na kota ndeko esprit na nga komelati te kota na chambre sambe. Nakoti na chambre na sisi prière na ekopina na lali. Ntango na lali na komona nzambe ayolakisa ngai tozosambela na kati église. Pasteur azokabela biso bapompe ya pirge tozopurge biso nyonso na kati église. Bamisusu bazosambza bamisusu bazosala basele na bapetiso. Après nayekobilamuka na pongi mikubu ebandi koswanga na priere nayekolala. Depuis mercredi ebanda koswanga esilaka te. Mokolo ya jeudi nazalaki dérange na likuka. Naye mpe priere nasala ye makasi na kota priere. Ebandi na ser bozalaki awa nayebisisanga nde naoyoka na poso ya kosanza. Yebisinga bimaki eye kosanza libanda na jamais na kosanza libanda. So eza délivrance nanga na kosanza na kati église. Priere mpe mokolo ya jeudi kozolinda kutu ajeli kutu malala kite libumu kaka na ntongo to malamuki na bato osala mosala libumu ezokontinue nga moko na lilobi nzambe nazolia te libumu oyo ezosala loko ezoleka nakobimisa nini mpo nga nazolia nanga te nakobimisa kaka ntina lipa na continue kaka kosala mosala na sisi mosala na bongami nake marché nakoma na marché mpona ntuka vraiment ebandaki nde makasi me nazokoka te nzambe soki ekobima eke ekobimelanga l'église ti ya moko navandaki ti batonzia nayoki mato ekangami nga miso ekomi flou nakomi kolenga nga lobi oyo l'église ekosimba te na transcrite nakendaki na batoilette ya zangu nasali te ebimi ngai mongo mato efongwami miso efongwami nayoki moko makasi na nzoto ezokontinue kosoma mama yebisinga kokende église te ngabi jamais nakokende nzambe wana kopesanga makasi na kokoma na église bongo naeta na ona église ngabi na kokoma nayaki etongo nakomi na kati ya église baser bayebisi baprotokole bayebisingaka ekovanda bongabi nde naoyoka nakokevanda kuna te botikanga kaka pembeni wana ebimelaka wana navande na baser donc nasali batour na santine ya prière donc na esengo libala nazalaki nango comme tel te bongo nazalaki déranger esimba elekolo ebimi na kambo na kati ya église ntango nazosala basel naosala basel ya zei ya noir
to na komi na ndako ezo continuer kako na ga nzambe no na lekali ko boyete bani bande ko mabana to monti sikoyo na yena zongi na ndako na kopi pour te na lalika kongo basi alinga weto jour ba ki aussi te ki jeune na yo vendredi kasi le za pe jour on ya kabinde no yo kana ko liati na lalika kongo na lalaki petelo na mo samedi donc nazalaki mpe kaka déranger nakomi na marché benga na kokote kate mama nazongi ndako nazongaki ndako na mama yebisinga soba mwa kisi omela ntango to epesota kimia ebibi benga abi te sikoyo ekomi moma namela ata kisi mpo nazwa ata kimia nameli kisi bo eloko te grand-mère na biso ayebisinga apesinga so komba kisi mosusu somba so kisi omela nameli kisi bo eloko te ezobimaka ngai se na omela so kisi te natika moka ebima ti ebibi ti na bapokwa te namonaki eke kokana nakumisika gloire nzambe na wa saleliga pe en plus nzambe ekolakisa nga susu kaka le même mercredi yango ntango pasteur asalaki biso geste ya kotia offrande na kiti wana namoni église moma koleka kotia offrande kiti wana etikala lisusu ya rouge te ebandaki kongela tozoleka tozotia offrande mpe motu moko atelemi na nsima nanga azoyebisanga zwa offrande yebisa mobali na okozwa offrande poke kotia na kiti wana moto abandaki koloba nga nayokaki ye te kasi nayebaki ke ezalaki présence ya molimo sana wana eza délivrance parce que amonaki paster akabaki bapompe moto nyonso atya parce que tolobaki ke eloko nyonso baleisa yo ya mabe oyo nyonso baleisa yo ya mabe ebima mais ye nzambe alakisi ye bapompe nazokaba parce que bato bazosamba bamosusu bazosamba diare makambo ezosalema amen mobali na yo aya bosala o nzambe alobi papa yaka sava kiti yango wana bomati bozala concentré bozosambela bosengi nyonso bolingi bozala concentré bosala o molimo mosantu alobaki na bino amen makambo ya nzambe ezalaka boye kodeka bazolingi so komona neti eza blake oyo ozomona kitime ezalaka lisusu kiti te ezanga moto afandaka place wana parce que tomoni frère na biso mosusu alobaki oyo amonaki ke namoni moto akiti na kiti wana atelemi tobanda kopesa baofrande makambo ezosalema mais ndenge totyaki ofrande na bakiti moto azokende kotya ofrande azokweya moto makambo esalamaki awa na 4 jours nalingi na 4 jours oyo tomona loboko ya nzambe amen amen